Balobina minute faut s'abonner na Congo Vitesse News. Congo Vitesse News ya déjà bola. Donc bino mo boye vite. Merci mon ayo soka lobi likambo ninga loba ninga salama. Congo Vitesse News ya mwana nde masolo. Ya mwana nde il faut s'abonner na yango pona koyoka masolo ya mboka pona koyoka masolo ya artiste na bino ndenge zetambola. Donc on est ensemble avec Congo Vitesse News. Il y a Bejabola, Congo Vitesse News quoi. Bejabola. Jiparando la fan du pays anti-bal na chambre. Et vraiment pendant que Jiparando le bagaza anti-bal na chambre. Bobo ya yangote anti-bal na chambre. Jiparando nde la fan du pays. Tata ya ba journaliste tout. Ba bébé bon niveau là qui toko tata na bino ndao sa musala. Vraiment pendant na episode bino na koyambela bino ba artiste bana makambu. Les coqs chantent, Nzambe ya bayembi. Sa Majesté, roi. Il y a royaume nini, toema au cacao. Les coqs chantent, leader bayembi. Vraiment, pendant que kin baoze loba mona mono déjà, ba sentir qu'on a leader makam. Du parando. Leader bayembi. Et comme sous boy. Vraiment pendant côté les mains. Bolingono. Comme singa. Lioba buka minwe mawa ekanga ngai nembe sa souci wapi guérison mama ebisaki ngai na keba na mibalo ba présentaka bozuli boso oyebiteni nazoluko oyebiteni nazolandela yo vraiment malek après avoir kotsa ba est-ce qu'ils ont bien notre chanteur okoyemba na yo sa majesté to ki bien to zonga et lobby king kabwa et lobby maître J Motema et lobby puissance FMI Joali Muka Take bango ba faire puissance FMI makolongulu boye okoti suna ga yango ya ba makolongulu e komika boye bino ba mission fo botambola ba makolongulu Jiparado ngana sa majesté yango sengi boye na kati ya trône to bomona ba kimbangiste te ton ba kindaka na Jérusalem terre promise yo po komi on a sainteté quoi donc yango eza pour na sainteté. Donc, tant que matana et tempelo, vous avez yo, il faut la 5 quoi. Ah, il y a ma colongolo. Voilà, maintenant, on a un exemple, mon gars. Netka bakisi, on a signé comme boye. Na peso ka iloko moko ngana le coq chante sa majesté. Ya ngonde foza kama colongolo. Roi na kati ya royaume à la bonne musique. Donc, bébé. Omoni tango ba biso ba oyo to kinda kimbangiste to kinda na Jérusalem. Il faut que la sainteté quoi, faut pena ma colongolo. Pour la vraiment beno ko fana yo po king kabo alandela pena ba dossier wana makolo ko ba faire nanga ba faire na yo netka yo po landino kaka po to moni mikolo e komika makolongolo te ngana wala na mutu te ngana sama maison ngo senga ka makolongolo seke na lata nanga na mo ne se déranger yo vraiment pena o lata bana kin ba comprendre pena c'est s'il te plaît wo sunga ngai vraiment bana kin ba comprendre na la ichi ah, makolongulu. Émission to takabata ba. Ça prend na Louis Vuitton. Ah. Donc voilà. Et comme il n'en est beau, voilà, donc on a des fouté. On a moni dérangé du parando ah. Na yaki na nga sainteté, donc na nga sainteté, on est biso bato to lingaka kosambela trop biso ba chrétien. Donc so talika ka philosophie église kimbangiste, tant que na Jérusalem, na sainteté toujours makolo. Et bino ba mission beaucoup ça biso pe fort. Comme biso mamba kimbangiste wa, comme biso mamba nini pour tant tout la pena monde de musique, ezaka monde nzambe te, monde d'église te, monde nzambe. Toza na monde nzambe. Mais bino senga okota bo sala boyo comme tiko yana be mission makolongulu. Et les biso fort. Na moni déranger vraiment venez déranger de batu ba king kabwaya ba. Te batu ba mona normal wala makamunanga. Wala bena makamunanga. Wana bena. Beni bio to les baptisés tala makambo. Wala bena makamunanga. Vraiment pena to kokende pena les coq chantent les loto yambio, les lo pena mingi to yambio les coq chantent. Toko tuna yo pena makambo belé. Mais les loto kenan boni santé. Ouais, santé kitoko, santé pepele kandengo moni donc naza vraiment très posé. Santé à groupe. Santé à groupe kitoko donc voilà santé à groupe eza pepele donc voilà donc tout à l'heure déjà ba groupe ni to sur la boye baza dire la température 40 bon c'est produit déjà donc kolongwananga ba tout ba olanda biso na palais le 28 tous à la température 40 donc ba mission nga déjà na héros tous déjà ba na podium donc kolongwananga awa déjà
ils ont malamoko déjà température 40 et puis qu'on s'apprêter podium malamoko. Donc pour le respect on a zalango, il y a des fanatiques peu ba respect à téléspectateurs, il y a du parando. Donc il fallait kakanaïa na la musape ba bazana ba palais. Awa déjà na température 40 na lemba terminus. À part ça, pour la 8e fois. À part ça, mamba groupe na yo pené ke non ndé. Na groupe na nga bien, groupe na nga zo kende bien, prévenez te betaka chaque samedi na ville. Donc na chaque samedi na resto bio sur avenue Colonel. On est mikolo yo to ba branchement ko. Non, ati makambo ezalaka makambo to ya ka mususu ye mususu ezalaki elongwe mususu bakisami. Donc c'est que côté kuna te naza kuna ngai naza chaque jeudi chaque jeudi na NTV X ou Villa de Bono. Non, loin de là ngana beta musique universelle ngana beta na ba ville comprendre na lobango naza parmi ba jeunes artistes oyo ba salle mythique il y a danger à Congo puis à Kinshasa si on a beta mokie c'est ba plus déjà ba 3-4 fois. Donc à part peut-être salon na roloba o ngala pansaka na beta on a ba multiforme izaka showbiz non na beta moti grand hôtel na sakara na ba salon Congo na beta on ta ba 5 fois. Mais image to monata ba image zali mais il faut la sango image te pour awa du parent de buka lokuta te yozo ko sabiso tala nga image to monata ba image za na beta kutu na ba feti beta nente yo beta salo Congo mais bat ba awa na sala même yo beta te la même koloba ku bongoti donc tant d'options que naza parmi ba jeunes rares au ba beta na ba salle mythique tout y a danger à qui ceux qui n'habitent pas moqué c'est plus c'est 3 fois parce que toi bah ta vidéo si comme micro comme vidéo c'est à dire il fallait que tu aies non musuku na internet et dermbe aye na ngote musuku eza musuku to tshona na internet musuku eza na internet il faut télécharger pour tout cas bato bamoni yango donc pour nanga écoute donc na lobango ngala za universel na kota partout donc mikolo pena et puis mikolo ba benga nani ba benga autorité morale parce que to ke tozonga ba benga autorité morale par rapport à quoi mais par rapport à faire nangasi à faire nini ba faire expliquer bana kini po di parent de buka lokuta te ba faire na yo okomi na ba faire ya kosomba ba mapangu ya kosala ba terrasse to kolongola ba mapapa boye kotika na makolongulu ba faire na yo ba faire les affaires privées donc va faire nanga na yo lo bango na TVT mais ba yebi ke les coques donc tu comprends que va faire no yo longola mais na autre chose l'autre di parent na buka lokuta te dermbe mais kasi pona ebisa batu ke bazolo bana bango na balembo wana toyoki les coques chantent comment tambulaka ba makolongulu donc on est okoti maison moko boye na balemba wana kaka na kota maison ya Yesu kota maison ya Yesu parce que au moniteur na autre chose ngana za sa majesté on comprend ça na kati ya royaume na kati ya temple ya royaume tant batu bayaka on comprend comment on a roi au monde qui batu batika pena mapapa on comprend même attends l'église est belée attends l'église est belée et ça ils alla ramener quoi est-ce que maison Yesu Yesu tika makolongolo maison Yesu nabi ça juste mais tant atakinka tala zonga l'histoire la Bible zonga pena au monde qui tant va batu bazoya pembe na Jésus pour la sainteté pour na koduka bazala purifier baza kolongola pe mapapa ba ye liboso ya mokonzi ba ye liboso ya maître baza obenge maître on se comprendre voilà donc batu ba mona ngo mabete eza na ngo kotambola na ba énorme ya nzambe bon tokende pena tokende na mbang te tokota pena na mozinda makambango les coqs chantent nzambe ya bayembi lelo to pena to baki photo comprendre le roi ya ngo ezalaka roi ya nini lelo posele biso na banzembo na yo po bana kini ba comprendre te osala na combien de titres nana 12 titres vraiment pena lelo to yeba nana 12 titres lelo bimisela biso pena to ke no malema oyebi ke joli ilunga pe azana nzembo to joli ilunga pourquoi okopesanga punition ya kotoka mai epui nakiyungulu mpona tondisa na tono mvula nini joli ilunga pourquoi okopesanga punition ya kotoka mai
epuis nakiyungulu mpo natondisa na tono mvula nini jolie elunga mokolo liboso namonaki yo maya miso na ngai esopanaki soki ya moto mpe etelemaki motema na ngai etondisamaki na esango mbutu mobimba nalali te nasali bensomni mpo na yo joli nakanisaki oza remplaçant ya mwasi oyo apesaki nzambe kaka oyo aza na yango. Expliquez nous bana kini poto belle lo to ke malembe ba artiste bo moko sabiso mais avant to kendango oboto lisusu vena o shaingenge joli ilunga poto bi joli ilunga ya shaingenge longa joli ilunga masana ngai donc na saluer place aza mwana njili joli ilunga boss full boss joli ilunga po kuna pena na njili ba prêtre ba mi balé beni bio to le baptiser na leki na ye na leki na ye siko joli ilunga za prêtre full boss na joli ilunga prêtre donc c'est-à-dire joli ilunga c'est un ami ça ba na leki na ye omoni biso Ismaël voilà biso toza bato tobi ko se familiariser omoni tant beaucoup tani na mami bozala ba master bosola bien tolingaka trop tozala na moi mutuellement boy tozana ki amitié za la vraie donc bino pe mais c'est voilà so za master ta musu ya kinkabwa ya liberté o master beni bio to liberté fo te Nicolas liberté te ngai azui mutu mususu ngai non ngana za bongo ti par rapport d'abord à l'éducation famille tozala bongo ti ami aza ami mais tolingaki yo expliquer no bana kini nzembo yembi on a autre basiko ezaki yungulu donc c'est à dire momi azolela alela joli pena joli do ezaka lokwa mutu moso boyi moni mutu oso akufa ni kala tambola etikala kinka go atindike boya ko ya ni amemangam ezana neti na bolingo wana donc c'est à dire opesa momi no punition moko boyi oya ko réaliser te donc tinda momi na toka mai na kiyungulu po atoni sala tono et tona mvulani donc wana aussi bena momi ke na boyi nde momi olela donc okatini na olela donc ngai mo da na olela parce que charme nango ezandi parce que momi expliquer joli ke mkwali boso na monaki yo ma misu nanga itangaki okomba suka moto pe telemaki ngala kantia ko toza remplaçant parce que momi oyo asalaka événement na Bible pa Yesu azaka mwasi o comprendre o apesa ki nzambe ka oyo azana ngo momi mo baza ko chola yeme ayo pakola Yesu malasi na makolo batu batikali événement ni nezoleka siko momi azolela joli alobi ngana kantia ki yo za remplaçant ya momi wana par rapport ke komona na mona yo c'est que kausi ma miso pinzoli nanga nzozo tinanga lisuna toka mai na kiyungulu pona tondisa na tono mvula nini est-ce que eso yemba déjà pe na kimongo oui tena na yemba na kimongo ti na chiluba na chiluba wana za publicité so na lobi yango ezaloko na sela mo publicité eza batu ya iloko na biso mo to sala tanga bango te po jipara no na sola na bango te ba ebo sola mais na yemba dia na chiluba koto ba pe mamuki et le baïka to se préserver vraiment pena na pesi mama Olive Lembe moi na jipara ndo yo la fan du péanti balbal na chambre azotake ka na le coq chant si maman Olive maman sociale Maman o soka tali jiparando je jeep a je lupangu mama Olive Lembe ngana bena obwaka lisu mutu mususu te na obwaka nde mama Olive Lembe ah ouais charge ba mama ozo soula azo pesa batu vie le coq chante toke na nzembo musu po mingi to baki to mbanga te to to moni ba artiste ba ko balingono komisinga lyo babuka minwe mawa ekanga ngai nembesa susi wapi guérison mama ebisaki nga nakeba na mibali oyo bapresentaka bozwi liboso oyebi te nini azoluka oyebi te nini azolandela yo dumaleki après avoir kotia babina poto na ngai tala lelo oyo okomi oloba lisusu ngai te ekomi nani c'est pas dit ke moto alati gondo azangi mbati ye Steven Zamba elobi te ke moto akoti bare akebi yenga o Jean-Jacques Soki natia bakwiti kasi kwiti nanga ebimi inférieur par rapport a baproblème olukeli ngai kikalungu na ngai nakalingelaka sose infection pardon baiko kalingela te motombo ya déception po likambo akokana esimbaka te mao
nalinga komingi na bimi perdant fai business bolingo no ekomisi ngai lio babuka minwe mawa ekanganga nyembesa susi wapi guérison nazongisi siko bato na kikwiti kwenda ata kinduku na babakala ngetawa yo meyele betu kwenenu na chapon kwilwe yo meyele betu kwenenu na chapon kwilwe ambolembo makambo na kituku bokilo la mono kebeni mekumamba na mono samuna kulotela mono bambo kile kimambo ma yawe gasone yule kimambo ma sabuna bongo ya bwala ya kimambo mawe kimambo ma honorable Lumeya kimambo ma Lumeya dumalege kimambo ma vraiment félicitations à nos artistes. Merci beaucoup. Pour nous kimi au travail trop au kimi embe la faire rigola to banda marambo kala mais to yebi au bande ko yemba la faire rigola mais on est comme kima ngoma malem non c'est-à-dire omoni c'est-à-dire quoi ngai d'abord na yemba lokola les padres te faire rigola les padres que je salue na yemba lokola yo non ba il sortir ko yemba to balobaka na bango menga na mona ngo yanguti o comprendre leader makasi bongo ko boya c'est trop na boya ese na ko boya pena les padres na boya te mais expliquer bateau ba ça la confusion parce que ngani mona na plateau ngam na yemba exemple les padres batouté que je salue faire rigola le padre on expliquer biso nzembo bana kini ba comprendre mais tout na yo par rapport ya bangamambo ezokende ndule kindeni tendule komi ya kofingana tendule la ndenga mabete ezokendeni ndule ko mokende mabe ndule yango moko c'est bon ndule la biso eza au top mais ezokende mabe par rapport à ba personnalité au ba memango ndeni te ba memango mabe ndule ba memango so fingite moyo yebaneza te on comprend parce que ba vieux pe ba ko mokipe ba petit on comprend na ndenga faute ndule ko mokende fo tant ozuta la pinaki grand frère na yo fali pupa ndenge mambo ezokendele le king the king ouais ndenge mambo ezokendele ke oboye na banani ba DJ ba omokota makambango ezosala ndenge ni bon en tout cas nga elo na kolobaka eza ke leki to sa mukolo pe sala de même to sa pe leki parce que tango tasko DJ koti makambango bon pour la bande ko na biso ba DJ omoni nga elo na kolobezaka ke bande ko na biso ba DJ bazui goût ya obeta lelo musique pour biso to bande ko yemba ba obeta biso na ba discothèque et tout tu vois s'il y a un problème et si ngaka futo to se réunir to vanda to lobelango to sa grave DJ na kanda so lobeli ba ma be ba runa beta masusu siko mabende yango na parce que omoni po ezanini mabe ezanini bande ko na biso ba DJ ba beta ka biso bango ndi ba beta ka biso alors moi mutualité on a peu fo ezalaka on comprend ba comprendre pe ke bango po ba salima lelo po biso to existaka to betaki déjà ba betaki pe biso bazui pe gouwana à travers biso nde lelo ba obeta donc ndenge ya faute ba meka pe ko remettre moi pendule à l'heure et ça bien donc soki makambo mo bo ezali total la rakate total la porte total la contre été bazala toujours église au milieu du village ezala bien parce que tomba otala les coq chante fambe ya bayemi ouais somba ka pe ba plan ici comme on a baninga ko so ba plan ici esika mona baninga po yango pe komi premièrement là nga mutsoka otegela nga nzimba bisinga na tegela de aju para no nzimo na somba te eza pe moi quelque part pesa secret na bango ya commerce soki ayebisa yote so ebisa ki ngai te oui pourquoi parce que déjà muto yo atekaka banzimbo c'est que kuto ya va mona le coq c'est ka tambola na ba star tout ya Congo peut-être nzimbo on a pas leki na ngoi yo po somba no ba plan mais bien sûr parce que tant otala ke ndeko na yo Fabregas aye na mumpe esalo ndeni esalanga plaisir pas na yo nde sali au plaisir mais bien sûr mais mumpe ngo luki bamba ba koswana ba discuter otala ke Fabregas na Robin ezosimba te parce que par rapport ya yo artiste wana na ndenga mabete wana bango mo bayebi pourquoi esimba te pourquoi ba oyo kanate wana ça n'engage que bango eza ba secret mo to benga ngo professionnel voilà wana bango mo bayebi ba wela nini basala nini po ezala ndengwana donc ngai moyena kota na profondeur makamuna bango ezalati detka yo banga pe rando te ngala banga rando te banga ko na basala na rando na mutu bon ko soigner anona batutu te ko soigner c'est trop dur naza pe muta makam so elinga pe na ndinga vulu ba okuta pe yo ndi ko beba na mutu moko te na beba nani bina file
Ah, jamais. Na obeba ni point. Ndiro banga kabina fait l'effort. Ah, dans limité. Ah, yo banga bina fait Na obangiri pour salinga. Aye na simano maena ba instrument. Ezape mabete? Ah, mabete. Yo ti lelo ba instrument est-ce que c'est ça? Mais ezape mabete? Koza na ba instrument pesa mabete? Ngape na beta ba côté mo pesa na ba instrument nango déjà to genda pe obeta. Avant toute une explication nzembo yembi to nga to tuno nanu vraiment. To bandeli yango lisusu. Po loko yo lo bango bien te. Ouais. Wala nga 40e génération. Je sais pas. Dans la génération la bonne musique. Non, non, non. Pour génération, bah, président Nabiso Ranson, Mbote Papé Sikozali, président, génération, bah, Fali Poupa, de King Ezali. Yoza na génération, Nini. Dans la génération la bonne musique. Parce que 4 sinanga, dans la ancienne génération, Yozoloba, il y avait Nabiso, il y a Kala, 4 sinanga Ezali, et so la génération, il y a Nabiso, le roi, papa chéri, bavena biso lokwa Quadra Korama, bavena Tsoni, bavena biso lokwa King, Fali Poupa, oyo lokwa ba Ferregola, tous ensemble na bango kati lelo. Bavena biso kala tozape parce qu'il y a un esprit tozaka na bango. Parce que tango yozo tala ke tout jeune na Blackberry, ba longwa et pas de plique, mais ba boyo. Babi qui est to yebi les coq chantent té. Pour le bien que d'abord ngana na zam master de plique, na zam master Fabrice. On comprend. Tala niveau ba master nanga. Est-ce que nga ta mutumo leki na tevo boyinga et emporter ngani. Tala niveau. Na pire peut-être avec Sony. Vous avez master Ibrator. C'est là. Ouais, Ibrator puis na yale. Vous avez master babi na filet. Ah, na bien. Mais pourquoi je ne me marre pas Agweto. Adji Parando. Ah, nous avons master babi na filet. Maman ça dit quoi? Vous avez master ba. Non. Non. Massa ça dit quoi? Massa ça dit beaucoup toya, bozala, bosola, c'est ça non? Non ba Fabregas bosolo là. Oh, Fabregas ça ya nga tongo depuis ba wenge. Depuis qu'il y a eu Ah mais oui bien sûr. Baza batunanga to sola bien tous ala ensemble, to solo la ka to kutanaka ceux qui place sengi ke aza libre place to kutani ngana ye to beti mwamboka to sololi mo ba idée to sololi to parce que massa nanga yozo ngo komisanga ba massa na bango to kutana te to sola te to yebani par exemple kana ba télévision master par rapport à génération te to ba master te baba petit to master te to za ba master ndini ba petit te ba petit poani petit ala te na ndule petit ala te na ndule petit utapi bon nous quand même moral non même moral to ba master te to ande ba master te mais petit azati quoi toi de ma master te babi geboye manabi na filo yemba pourquoi pas c'est un artiste azoyemba bien abani pe yemba bien le loté sur le album il y a Villanova Kala c'est un bon chanteur yemba déjà bien voilà na la coste so joie pena temps okuta na la coste muketo na bien du parando et c'est là pena na oya ana betaka masola batu pour les ana batu mususu to lobaka mabete batu lokwa bala coste vena ngai mvwama oboye na mboko te lelo yo lobi oboye na mboko te mais oboye ndeni mutasala adia kabaya bonga ya ekangana mais yo te loba na ngai ji parando muto aboyi le roi de la forêt yo ko boye non c'est-à-dire ko ezaki na tamoko la coste pas bandaki ta musu moko tengamela le roi de la forêt ngai na répétant osu awa voilà muto yo akoboya le roi de la forêt to aboyi papa chéri to aboyi vena biso Quadra okutana na biso bawo pourquoi motangi ba Fali Poupa te ba pe ba grand na bino te bango sikoyo bango na génération ya ba vena biso nde ba boti biso na bango artistiquement ba boti bino c'est que boa génération moko yo kana biso lo ndenge yo chango te nga na boya mamba génération nga pe na franchement na boya c'est-à-dire na lobi na sens que na tangi ba le king te na ninga faute na tangi ba faire rigola le padre te et bongo tangi héritier watana bete faut tanga pe héritier watana otangi bango te so nga sko nga pena na ndenga mabete moto tout atushaka ba vieux wana oyena tevo boy bonga na telemela so yango telemela la coste bona telemela mutu te ezaka question moko libanga na molili ezwaki ka bateau ba finga ba vie et atanga ipe comme mutu te voilà vraiment pena bana kini vraiment bolanda nanu bolanda nanu les coq chante nzambia bayemi voilà ce que tozo ponkwilu bozo pena ponkwilu la salongo na mboko na biso na kikwiti donc nakendaka pena kobeta ndule mo boye avena biso king cérémonie tant na komi boye tellement nzembo aussi na registraka ngo ponkwilu honorable Lumé Adouma legi papa social na mama Lili Lumé balobi menzembo to préféré au salongo na kikwiti na ponkwilu wana na maître Alain Makash
la référence de la jeunesse congolaise. Vous comprenez? Non, honorable Willy Makashi Balobi, il faut ça lancer bon akikwiti. Ndena ça la clip wana. Pire match à boire là. Donner na bo na tellement de ranger bato Balobi. Kimana, les coqs chantent, Sa Majesté, l'autorité morale. Ou la kisi biso le sous mboka na biso ni. Rebige, Regen Mbala bi ah, mais tout n'est là les coqs chantent. Ah, peine toi na ba pasteur na kacha couleur télévision. Regen Mbala bi tout n'est là les coqs chantent. Tant que Yazo mi benga Sa Majesté, kuna fali pour pas benga des kings. C'est baka presque ndenge moko. Mais pekisa pipete. Vous en ndenge moko. Mais pekisa mpone. Mutom tosa makam. Yona des kings bo ndenge moko. Oh, mnabi, mutom tosa makam naiti. Bongo pekisa mpone. Bongo ne pena to va na plateau, pena ba journaliste msuba osala be mission côté na bango. Ba boya biso pour to va na plateau na biso na makam na biso. C'est normal. Ndenge makam. Ngala Sa Majesté na trône à la bonne rumba. Vous comprenez? Na pena Sa Majesté na trône à la bonne rumba. Voilà. Mais babi no sakuta obeta beta bino vraiment yo sous Jesus na mamba boye. Te anandenga mabete innocent, c'est un artiste. Anandenga mabete a osala tanoye. Voilà. Voilà mutaboya ngwazete. Mikolo borne mozo leka mikolo. Ça fait du bien. Voilà. Vraiment pena bana kini bana poto vraiment pena total la Kajulu Samba zawana tota et mérode libanga ya talo tozotala mutuloko la poulet chaud chez Kati Ilo tota la prophète nanga ya molili mon papa nangai Enoch Lomboto mwana ya punda et puis nako benga yaya eza bateau ba sali makambo biso na to salite ndeti banani ba vena biso le roi de la forêt ba vena no ba de king fali pupa sali mambo yo no salite mais oui Mutabo yango pazate. Ba faire rigola. Faire rigola les padres. Asali mambo salite. Oui, netina ni susu. Héritier Watanabe go gagne. Bon, héritier Watanabe azana na premier album le Rwanga. Asali na deuxième album te. Ana salite. Donc ouais, héritier Watanabe azana na premier album. Héritier Watanabe go gagne. Moto na tembe. Asali na album. Netinga pe na sala album. Oh, voilà. Ya solo. Ouais, netina ni susu. Lacoste. Muketongo. Du parando. Tout ce terrain, tout le monde. Tu es le ouais. JDT. Ah. Je sais pas. Maman, voilà maman, tout sauté. Parti à Santa. Mutua keo pandi li colonna. Wa villa. Parti à Santa. Ça la album te. Parti à Santa. Comment on a album on a marché? Yozo boya parti à Santa. C'est na boy to yo petit frère na yeti. Si parti à Santa, akumisa yo na émission bioza petit frère na yeti. Na bien. Mais na uta webso. Petit frère par rapport à quoi? Et c'est la maman musique petit frère là. Ah, so tala âge to benga bébé chanda bébé. To tala âge comme non lelo. Ba bébé Suzana par exemple. Mais yo penata na wavila na ba chebena fara na parti à Santa. Te wavila za place na répétaka. Donc na répétaka na wavila chaque jeudi na bengisi na profiter de l'occasion na bengisi batubaya baya kubina machine à voter pour elo na obimisa mikolo. Donc wana na pesi Yannick Prince. Un grand frère metikala nde Shaingenge. Pour partir à Santa Boye Shaingenge nde grand frère na yo. Moni Shaingenge. Asola kitoko. Moni Shaingenge. Te marama sola kutu mabeto kitoko ezati. C'est-à-dire Shaingenge za artiste biso za kotala. Nakosukisa na mama Olive Lembe mama di mama nazolela Jeep arando baka tambola na Jeep mama Olive Lembe osombela ye vraiment pena Jeep arando la fin du pays azotele magal les coqs chantent ouais so bozo mona Jeep arando na habillement oyo kokeno mingi te kokeno mbangu te na njili na abi prêtre zate ba prêtre batikela ka de prêtre zaka moko Beni bioto les baptiseurs. Moutala Tiji Parando. Beni bioto les baptiseurs. Na petit naye Ismaël. Petit ya Beni bioto Ismaël. Pesi bango tu bambote sika baza batutu balandaka Tiji Parando. O tu ozana libanda ozana kati Tiji Parando na yo yeyo. Bo continue ka kota l'émission. Balobina minute, il faut s'abonner.